tirez attention. Nzela ya mwasi ya ndumba ememaka na esika ya bakufi. Alléluia. Amen. Bible est dans nzela ya mwasi ya ndumba. C'est que ceux qui motozo kende pas ya mwasi ya ndumba, azana nzela moko azokende. A comprendre te, mais spirituellement azui direction. Ceux qui motozo vivre vie ya kimoyibi, azana nzela azokende. Ye moko ayebite kote nini akosu. Ayebite nzela wana komema ye wapi. C'est ce que vous devez comprendre que makambo nyonso moto azosala na vie ezali choix ya nzela. Amen. Amen. Faites attention de ne pas faire des choses par hasard. Parce que makambo nyonso oyo ozosala eza choix ya nzela oponi pe ekomemaka yo quelque part. Okokota na ndako banganga uzozwa mbongo uzolata ndenge olingi. Mais eza choix osali. Choix wana osali ekomema yo quelque part. Chaque fois ozosala makambo ozosala wana ozotambola na nzela. Nzela wana ozotambola un jour okokoma. Alléluia. Amen. Est-ce que vous comprenez? Et ça, enseignement moko spirituel, oyo ezolakisa biso réalité ke makambo moto aza kopona mpona asala na vie, choix wana moto azosala eza nzela mobimba moto azopona mpona atambola. Chaque fois ozopose baacte, c'est un parcours. Nzela wana ozotambola, un jour okokoma kote ozokende. Mais mingi bakendaka na nzela ayebite ke nzela nazokende ekomema ngai quelque part. Aza surpris tango akomi na suka nzela akutani na makambo moko. Baprofete basalaka ndenge nini? Musala na baprofete ezali mawa na nzambe. Profete akoyebisa yo ndeko nzela ozokende nazomona kuna na liboso na yo likambo. Alléluia. Amen. Amen. Nzamba kofungola ye alakisi etala vie ya frère oyo kote azokende. Parce que nzela ozotambola yo koko kanisa nzamba azomona ngote. Amen. Amen. Mais nzambe oyo azomona ayebi ke nzela ozotambola wana eza na likambo na suka. Lokwa balobi biso na mokanda ya proverbe ntango oyo oponi nzela ya mwasi ya ndumba yeba ke oponi nzela oyo ememaka bato na esika ya bakufi. Alléluia. Amen. Yo koko kende ozosala oke ndumba bien ozosepela ozomona ngo eza normal ozomona ngo eza bien, mais nzambe azotala yo spirituellement azomona ke nzela wana ozokende ezomema yo nde suka nango okokoma na esika ya bato bakufa. Alléluia. Amen. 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 Mingi ya ba image ya mabe botalaka na ba télévision ezalaka nde monde ya bato bakufa. Bato ba ebele ba yebaka te. Alléluia. Amen. Basala quand même que ba esprit ya bato bakufa bazotourner ba film ya salité pona koya kolakisa. Na solo ba pona kofungola ba idée ya ba jeune ba yebaka te. Monde eza ya kopola. Soki nzamba fandisi azotangisa yo okolela. Ya mwana na nzambe kosepelaka te kotala ba image ya bato ozomona baza komi exposé parce que moto ozo aza komi exposé oyebita aza nani. Tango so azalaka lisusu te okoluka ina mondo okotikala komona faso wana te omona ekaka na télévision na vidéo. Alléluia. Amen. Alléluia. Bible ezofongola biso nzela ya kindumba ememaka nde na séjour de mort. Moto azotambolela yango ayebake kote azokende eza kote lui yako kokanisa ke azotambola bien mais nzokande eza nzela mobimba azokende. Nzela wana azokende ezomema ye mpe quelque part. Alléluia. Amen. Makambo nyonso moto asalaka na vie eza choix ya nzela. Mais nalingi natuna yo choix wana osali est-ce oyebi kote ezomema yo? Amen. Amen. Alléluia. Amen. Okomona mwana azoyiba na ndako na bango
eloko moke ayibi eza choix asali eza problème te mais nzela wana poni est-ce que ayebi ke kokomisa ye wa parce que akolonga koyiba epa na bango akobanda koyiba ntina balabala ata atangamaki ke asala mosala quelque part bisika ya bien akozwa mosala bisika ya bien akobanda kaka koyiba. Il va continuer à commencer, il va continuer à voler. C'est lié na choix. Il y a une zéla où il y a poni. Nzela wana ya zokende bien aimé eza na côté koko misakaye un jour. Nzela nyoso moto azotambolela ezalaka nzela ka otambola ozotambola bongo te un jour okokoma. Akana kijiba te. Parce que les Batebele, tant que vous vivez la vie à Kidiba, diable a surprendre yo. Talakan zélo zo tambola. Alléluia. Zélo zo tambola. Talakan zéla mon frère. Talakan zéla. Regarde les chemins par où tu marches. Bible le dit. Ça la réglage. C'est-à-dire, bongisa, là où tu dois arranger pour que tu sois en train de bien marcher. Amen, amen. Amen. Ne t'incline pas ni à gauche ni à droite. Détourne-toi du mal. Quand on est sur la route qu'on appelle Jésus, alléluia. Nathan, la plupart des commerçants ce sont des voleurs. Alléluia. La plupart des commerçants. Mais lui parce que lui il veut avoir l'argent. Aza comme il sait que mon tout ce qui a mené qui soit ezamabe a koufi. Yango comme on a quand zamba zo l'accès que no au moment mutu. Yo ko lobana bon mutu wa. Kana bashi ozala ko sala wana. Alléluia. Tango yo zo la ko tambola na Jésus Christ. Yesu azanzela. Nzela wana ezali nzela ya justice, eza nzela ya intégrité, ezali nzela ya ba homme correct, ya ba femme correct. Ce n'est pas parce que tu n'as pas l'argent aujourd'hui que tu n'auras jamais l'argent dans ta vie. Le loco cause la ba poche vide mais l'obio comme riche. Qui croit à cette parole? Amen. Qui croit à cette parole? Amen. Alléluia. Le loco cause la sika kola la te l'obio ba ko loger bat. Amen, amen. Comme bébé sa journée na yo ya lelote. Comme bébé sa vie na yo te parce que le loza ne sika kola la te. Oyebite lobi nzambe na yo koko sala. Amen, amen. Na yebi fi moko azala ko fanda ya pai ya bande konayi. Des fois on peut me lebi loko kolia. Et pas ya marate na bango. Amen, amen. On peut me lebi loko kolia moyen loba. Encourager ti nzamba bani ko sunga yake ko zo mo musala ne moko boyi na moi quelque chose azozwana azo déplier nango. Alléluia. Amen. Aiki ko bala yi. Moyen les soit senga biloko pa na bango exact. Lelo peut-être famille ou anande ko ko ke benga yo. Ndeko ko sunga bisote. Nzamba sa musala biso. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Quand ça l'a paralysé, tant qu'on finit à menacé, tant qu'on se sentir étouffé, reste sur le chemin. Jésus est le chemin qui conduit à la gloire. Si tu as Jésus dans ta vie, sache que tu vas vers la gloire. Bible le dit, je n'ai jamais vu les justes abandonnés. Quand tu es juste, tu marches sur le chemin où les gens ne sont jamais abandonnés. Amen, amen. Amen. Alléluia. Amen. Garde la justice dans ton cœur. Batela bosembo na motema na yo. Bosembo wana ememaka mutu jamais que ayokisa masoni na fina ye. Nzamba ko visiter yo, nzamba ko tala yo. Mais est-ce que ça a kamakasi liboso ya ba tentation? Parce que tango ozo tamba na nzela oyo Jésus Christ okomona banzela mususu ezobuli mapembeni. Omoni nzela wana batu bazo sala fête. Mais yo zana nzela oyo balengi Jésus. Mutembe kotinda yo longo na nzela oyo ya Jésus.
okota na nzela oyo bato bazosala fete oyo na nzela ya Jésus otamboli moke faut kokota jeune okuti bato bazofukama bazosambela. Alléluia. Amen. Garde-toi sur ce chemin qui est Jésus. Amen, amen. Amen. Nzela wana ntango ozokende nango kuna nazomona gloire ya Nzambe na suka nzela wana. Mais na pembeni awa nazomona banzela ebele bato bazosala bafete. Pembeni pe nazomona bato bazosala bafete, bazosala makambo ndenge na ndenge oyo ezoatire oyo ezomema zotana na nzela wana babengi Jésus Christ ozomutanga bato ya kotanga. Tala na auditoire ya université okokuta mba auditoire ya 1000 étudiants, il y a 500 étudiants, il y a 300 étudiants, mais luka moto azobanga Nzambe bien aimé sur 500 okokuta ta mosusu ata 2 ata moko ba mosusu okokuta bango batangaka Nzambe na monoko kaka. Alléluia. Mais quand il faut poser des actes basala ba oyelaka ba. Garde-toi sur les chemins. Nzambe akoyokisa yo soni te mon frère. Je t'encourage. Longola makolo na yo na banzela oyo si okoti. Osi okoti nzela tango mosusu ozola nzela na bakobeta yo masasi. Nebi prophète moko asi ayaka kote biso tango église ezalaki kota Salongo Nord. Na suka ya culte nga nayebaki te abimi akei akutani jour moko na sœur Dorcas oyo pe Nzambe alobi pesanga biloko nyonso oza nango. Sœur papa akamatika biloko azalaki nango ase nini o Nzambe moto alobi. Parce que ceux qui moto azotanga kombo Nzambe bato mosusu babangaka ye, bato mosusu bapesaka ye respect. Alléluia. Mais ko considérer respect wana bato bazopesa yo posa mosali na Nzambe te obanda ko exploiter bato. O mema bato ke basala makambo ozosala bango neti oyo bazoloba kobotola. Akei na ndako ba sœur moko akuti télévision moko monene bazota la télévision moko monene lisusu batie na se abandi ko prophétiser ke bapesa ye TV moko. Sœur wana lokola tozala na bango na format bango mingi na ba enseignement ya yoka kisomo te que moto aza prophète na pesa yeka eloko ayebisi clairement moni TV oyo eza ya biso te eza ya bato. Alléluia. Tourne-moi, Dieu va te donner un autre. Ah, alléluia. Non. Ce que vous en avez dans la prophétie. Au côté pas mon tour sur mon azana biloko à valeur. Alléluia. Et il dit que le bâtiment pour mon tour banga yoko za prophète au profito banda kozo biloko na ye. Alléluia. Amen. Amen. Quand na la grâce au côté la koyoka yango, vous en avez besoin bongo te surtout banga Nzambe. Alléluia. Prophète wana azali ko continuer kaka na ba habitude na ngana yambaki ye. Na yebaka yetanga utaki na province. Moto liboso akutanaka na ngai akutaka nga na église na fante. Aussi zalaki na ba séance moko ba prière na zala fanda na église. Tango yeto kutani na ye na ba poko wana na zala fanda ki na ngai. To solo na ye moi c'est pas un problème. Même si que non au côté côté biso toza na veiller. Ayaka pa te yaka normal. Akei. Tango akei ko compte église moko. A panze église je vous dis. Église ezalaki na batu je ne sais pas ce qui 200 ce qui combien. Nenge ka senga ke pa na ngai akepe ko senga pa ya batu wana. Pasteur wana moni tatike ya te. Bandi ko sala musala na Nzambe. Ba papa nzoka ndena kati église wana ba partenaire ba papa moko ya mikolo. Bangonde basunga ka pasteur wana azo pesa yimbo ba pesa na esika na lupango oyo pasteur wana zo sala musala na Nzambe. Tango prophète a comprendre que pasteur oyo
force na ye ça n'est pas un partenaire prophète akei pendant qu'on prophétisait et pas un partenaire makambo pour contre pas passe pas toi na batomboki mwana azo sakana na biso biso mutopesaka nyonso awa babengana pasteur wana akei église etikali na maboko ya prophète lokola bato bazalaki confiance na pasteur na bango bato nyonso jour mosusu nakende église wana nakuti bato baza te ye prophète wana nde akomi responsable tozotala ye kaka tozotala ye moko mosusu tozosambela nzambe aye koyebisa biso ke moto wana aza na esprit moko ya mabe. Amen. Amen. Tant nous avons fait dans la Kiyimbi, nous avons que l'église eza pembeni wana baso présenter prophète, batangi kombo ya papa wana. Alors moto ya panza église, aye na église oyo lisusu. Nazu conseil que nakota makambo wana. Bien aimé, et ça la 2 semaines était pasteur. Na yoki chifani ka jour mususu boye. Na madame nanga. Na yoki pasteur wana zobele la zolo ba prophète wana ni ataliso swawa. Alléluia. Amen. Na yoki ka pasteur zolo ba prophète wana ni ataliso swawa te. Bozo yoka. Amen amen. Wana ici prophète wana zotambola na nzela. Azana nzela na ya zota azotambola. Jour sotokutani na ye. Alléluia. J'ai une grande église maintenant. Afongo l'église moko côté ya njili wana. Batu, camarade nanga moko pa. Alléluia. Nakamwe onezima afongo l'église. Batu baza wana bazo soutenir ye. Bien aimé, et ça la tout à moitié. Les cambois église de Saint-Nini. Alunga kuna akei ayaka tango za kozala kosala naye ekoma ki omona yete atindi mwasi na ina papier botindela ngai mwambongo boyebo tango ebandaki tolobi ndeko na biso azana problème tosangisi mbongo to bien aimé komi ko se répéter papier zoya takoyi biso ke non na minute oyo mwana na ngai azobela otindi mbongo. Alléluia. Amen. Akei kokotana na ba frère moko tozalaka na bango peuple lisusu bafongola ke église na yo intercession na yolo bakutani na ye onezimo za koto ya tusala nzambe bani kosala na na yoki ke bazo travailler na onezimo na yebike nzambe ebisanga makambo onezimo na kota uzo travailler na onezimo sava abandi kosala bango ba na ye wana azokoma papier azotinda na ebisi na etu tokutana na moko ebisika ke na ebisika azala kokoma ba papier azotinda alubie eza ba na ye ndenga salaka donc même biso pas zo sala bongo okomona ya yete atindi papier jour mususu siko ya grave ezani ni aye mwasi nanga moyete akoko kufa mwasi nanga moyete akoko kufa ndeko bayoki oyebe ni kabino nyonso ndenge bozabu boyoki ke mwasi ya moninga aza na pasi ya oyo ekomeme na liwa ata oza na $10 okanga motema oza na $20 okanga motema basangisi mbongo wana bakamati bape adesir soki ezalaki kombi ntango moto akei mwasi jour mosusu sikoyo mwasi aye bakutani na baninga na ye basi nzoka nde bango mpe batikalaki wana zambe eleki mikolo moke nzoka nde mobali ntango asalaki je wana ayebisaki mwasi teke nazokende okosa kuna ke oza gravement malade journée moko eleki mwasi wana soki mibale mwasi wana akei kokutana na mwasi ya collègue mosusu wana atali mwasi wana sikoyo ayebisaki yo makambo nini yo osali biso obeli boye grave ezalaki nini yo bolongola nga kuna wana makambo nini bozolinga bokosela ngai nga nabeli mbali na ya jour wana botika makambo wana bozolo alobi oza grave ka ndenge basi balobelanaka wana abotika makambo wana nga nabelaki donc mwasi azo reconnaître te ke ye azalaki gravement aza na urgence bazomema ye hôpital
Alléluia. Voyez pour comprendre prophète. Alléluia. Donc il y a l'inga qui fait facile. Akutana na maman pasteur mokonat. Pesanga mbon. Nazana basaki ya masambu ezana beach. Mama wana lokola teka kalite. Prophète oyena kati ya église na biso. Bazana masambu na beach na profiter. Akamati asangisi mbo. Akamati apesi prophète. Mbongo eke. Alléluia. Tala batu nenge balingi ko vivre. Tango yo so pona nzela il faut mituna kenzelo ekomema ngai wa. Mutema ya moto ezalaki na kimia te. Akoya na église boye kasala musala nzambe ba esprit biloko ne wane bandi kotungisa ye. Kosenga senga batu biloko, kokosa kosa, kopesa ba message ya lokuta pona kaka ke batu ba soki batu ba découvrir yo komona kini église wana ake église musu. Aye ko kenda Angola bandeko. Ake Angola. Soki azote ya côté na e bien. Ate batu balingi ye nenga zote. Abandi ba aventure. Bangolais balingaka ba jeter. Ba beta ye masasi. Alléluia. Ezana batu musu balingaka ba aventure te. Ba beta ye masasi ya kobeta boye ba beta ye masasi ya kufi. C'était sa vie. Tango yo zo kende na nzela, bien aimé, il faut yeba ke nzela wana komema yo. Nzela nyoso moto alanda ke komema ye quelque part. Ata ozo sala bato escroquerie, jour ezali. O escroquaka. O escroquaka. Escroquaka na yo kaka, loba escroquaka kaka. Loba escroquaka. Te mutu soki azo escroquer olingi encourager yo comme ça que non escroquaka na yo kaka donc koba na ko escroquer loba escroquaka kaka. Amen. Mwani kambu mukia ko sala ya kolinga kaka a escroquer ya kolinga kaka asala kaka esprit wana ezana nzele so mema ye jour ezali. Amen. Akokende ko escroquer mutu mususu oyo ekolukela ye complication. Banzela nyonso ya mokili oyo à part Jésus Christ, banzela nyonso wana ezaka kaka bongo. Tango yo zotambola na nzela. Nzela wana eza na kote kosukisa yo. Ata bakonzi ya mboka, biso ba pasteur tote aka batu nyonso, amen. Oza mokonzi ya mboka, obandi komi permettre que osala n'importe quoi. Nzela wana eza na kote komema yo. Un jour okosuka. Alléluia. Atoza chef wa basoda. Utiliser ki chef na yo wana na droit. Na droiture. Zala alima. Po banzela nyonso yo kolinga kosala. Okosukaka. Tango yo kamati omoni ke lokolo za mokonzi ya basoda, obandi ko profiter na autorité o l'état apesi yo, obandi kosala n'importe quoi. Amen, amen. Eza nzela zo tambola. Nzela wana zo tambola ekomemaka yo quelque part. Yango tosolo bakeba na nzambe soko lingi kozana kimia na mokili talaka nzela zo tambola. Est-ce que mutu moko azolanda ngai? Amen. Talaka nzela zo tambola. Non, nous avons possibilité de kosomba biloko atalu, olata ba jupe ya cher, olata ba meshi, zala na motema kimia. Amen. Kolanda ba oyo bazoninga te. Ngai foka na lata, na sombela mba wana te, viba kendaka na ngomba mbango te. Nzela o bango bazolanda pona balata kanenge bazolata wana, oyebi kote nzela wana komema yete. Batu musu babenga ngo nzela mokuse. Alléluia. Nzela mokuse. Zala patient na vie. Zala patient. Nzamba umela kamera yaka. Nzamba ko umela kosunga yo, na ko yaka ka kosunga yo. Alléluia. Amen. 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 Nzamba yebi qu'il faut ozwanda. Nzamba yebi qu'il faut bala. Nzamba yebi qu'il faut somba lupangu. Mais kokende ko forcer te. Kokende ko buka kesa bato musala parce que yo ngaki ko somba ka lupa. Kokende ko forcer te. Kokende ko sala mabe. Tango yo ko sala mabe. Okomona siko miso komi clair. Obandi komona clair.
surtout que vous allez bosser la caméra ya Molière. Amen. Car ce mot quoi c'est à l'immédiat biso. Aïe à la veste. Bazolo makabanza mais donc le benga pe pasteur tala moto azolo baboy tant na le baboy moya ko le bakuto ezate ana l'attaque nanga simple ya l'attaque veste zalaki nanga na polo moya na lo batali kambo amona ngako tute alobi asilisi je me souviens fandi kana ndako bonayo ki moto moko benga na téléphone na fongola tala na Molière na minute oyo tala pasteur wana alléluia na fongoli natali ka Molière boy batelemisi mutu bazolo ndeko yo abengi benga ka pasteur abimina mama abimina mwana makambo nyonso yebani alléluia alléluia azalaki kotambola na nzela ayebaki te nzela nini alléluia mutu na Nzambe bamonaki ata na simplicité kozala to lati veste mais ekoyebanaki oza na simplicité soko omoni lolembo eleki omoni lofundo eleki yebaki Nzambe aza wana te alléluia akendaki ki encadrer mama wana bato mosusu ntango baza na badifficulté bakolingaka basali ya Nzambe mingi alléluia akoma koya akofanda na mama azo exhorte mama akofanda na mwana na mwasi azalaki ya mukolo exhorte ye azo lendisa bango na liloba ya Nzambe batongo pe balingi ye awa nzoka nde bolingo ngo esote eza isusu bolingo ya makambo ya Nzambe te ekomi lolango oyebi lolango boyeba kalingala te alléluia ekomi nzoka nde tango azoya kofanda asolaka na mama wana bakoma mwasi na moba. Donne un exemple. Saki ya masango ezata 20 bakoko kamata batoki ekolo bakamati bamemi balakisake tala masango yango alléluia amen tala masango yango oyo mais ce n'est pas tout les quantité nyonso te yango nde Nzambe asali que fi wana tokomene na lola akamati ndambu fi wana tokozala nango na bomoi ya seko akamati ndambu azotalisa azosopa mais azosopela bato nyonso te akokotala ndeko oyo apesi ye ndambu alléluia akamati ndambu apesi oyo tinenge ozomona ke moto azotala boye azoprofetize ezali ndambu oyo Nzambe atie na kati na alléluia mais tant que tu accéder na vie éternelle et que les ressources ndambu te kozala nyonso total c'est pourquoi Bible ezoloba ke moto akoloka benga moninga lisusu prophète parce que biso nyonso tokozala na esprit wana ya koyeba alléluia nyonso kozala atali boyebi ke eloko makambo kosala maboyeboye alléluia nyonso koyeba ke après une semaine makambo kosala maboyeboye donc capacité wana ekozala donner na kati ya motu moko na moko